Ah ouais, Kakebeti. C'est qui a vie du public et bandit. Y'a mon balama des fois Pembe. Didier Masuki. Andy Chou, Narcisse Descendant. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et totalement. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Et Zolandama. Afrique, Amérique, Europe, Asie, avis du public. Naga naza kuye biso Diko naga kilema tukindeko Kutala na biso avis de public Diko naga ko kilema tukinde Parce que le long deko eza nefe Parce que le long deko toko sepela Yomo kope oye binenga avis de public Et benga ka Bonjour, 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 Bandeko Balandia, émission Avis du public. Mbote, partout, vous allez dans 5 continents, où vous allez Didier Masuki, émission de Bolingara Mingi. Bandeko Balandi, le lot de Solamke, le solo ya pasteur Songo Didier, Autobingo na combo ya Proverbe 30-30. Pasteur Songo Didier, Proverbe 30-30. Bon, il y a des problèmes avec les entre Yenama Bena, ils ont partout dans Internet. Partout, dans les réseaux sociaux, vous avez na Mama Bena. Tokota na bilili, pasteur Songo Didier depuis Afrique, nous allons expliquer pourquoi à quel moment moi suis en Afrique et pourquoi à Boyanina Mama Bena. A expliquer, après ça Mama Bena, bon on va ça la contenir et que Mama Bena a zalaki correctité et que a zalaki fidélité. Voilà, nenge yemoko proverbe 30-30 abimisi na munoko na ye mama mwana na ye babota mwana moko comme quoi kazalaki fidélité. Alors il y a ça les Bible nenge Bible sengi que soki mwasa fidélité il faut kotika ye kokeni kozwa mwasi mususu. Et proverbe 30 moko alobi a évoqué le mot alobi ke azu mwasa mutu te asala les Bible nenge Bible lobi. Bozako mwana bozako na bilili to tsema na bilili nenge batemna mwasi ne wana depuis Afrique mwasi o ya lingi. Nenga za kosaba démarche tout puisque bakwa koya awa na poto nzela moko na mwasi na ye. Na kotika na nzela bilili to na bongo proverbe 30-30 et puis tukutana encore après. Je vous laisse suivre cet extrait. Merci. On a filmé. Shalom tes amis, pasteur Nabino, Salomon, proverbe 30-30. Naïe Bolinga mingi, naïe vous a choqué, vous a touché. Na spéculation de ça même pour l'on a pour mon la venue sur la vidéo à l'hôpital na les années maps les années bongo Kosi les années bongo va passer on surtout à Londres les na niata bino bonjour occasion te ya mo olobigo en réalité ngai na koti libala te ngai pe bakayo na makambo te ça fait une année na maman bina to boyana so otali maman na mona sikali magali botala de l'ungio ezelo ya mwana mwasi oyo mwana bulungu te magali azali joueuse ya léopard avec la tennis azali mbate azali danseuse te na ye kobali na famille na ye mama ne na tata ne baali soki bolimba bape baoloba donc oyo balakisi bino wana eza ye te magali yeyo mama magali so magali opesa moko te magali apesi moko te mama na bino yeyo qu'est-ce qui s'est passé avec maman Bena. Maman Bena azali mwasi na balaki na boti ni mwana moko pas respect na rôle Maman Bena était na TV mais dit que service social en Angleterre a votre bana pour balaki Maman Bena azo abuse bana émotionnellement depuis à part wana na pesa qui est conteneur a valé à $80 à qui oteka a sombi ba de pas matin na bomo na Amérique le Bible les autres papiers ceux qui moi ça dans infidélité politique na ça des beauté na souvent ça va tout Magali, yo d'ailleurs ça monte. Magali d'ailleurs ça monte. Donc la zue Magali n'a pas pas tout. La zue est pas dans la famille. Alors au tout aux autres mamabé pour na ngai ils arrivent à zone pour discréditer ngai pour message na ko traiter. Donc na scène makambo za na bibi na Magali so na ngai na oui mais pas pour mon akina na préserver
Et si on a la vanne, et si on a un problème, on fidélité, ils allaient au monde à 1 Corinthiens 7, 1 Corinthiens 19, au monde à 1 Corinthiens 19, pendant 1 Tina à 7, ça sali infidélité, c'est que infidélité, ça va pour ça qui nous battait, mais dans ça qui nous battait, mais commettre infidélité, il y a insoumission. Il y a un mbongo ya famille soma banda kuna komo na ye ko humilier maman nanga na biloko ngana tindaki donc na boye ko AVC na boye ki mutu akufa ndiko ba soki na libala simbité Paul azaki pour ça lettre de divorce tant on a pris lettre de divorce l'activité que na mutu ya mabe l'activité que na moni que na koti na 50e na ba 51 na sikolo na boye ko AVC na boye ko kufa boye ko bomba na ba matériel tikier na société bonne chance donc ça les côté na kati ya Bible na Bible ebanda te biloko nyonso tu bato bazosala eza kaka mpona koluka koboma réputation na nga na libanda te nazwi mwasi ya motu te nayibi motu te bao bakozala makasi bazala makasi bao bakoboyanga baboyinga bao bakolinga nga bakontinue na nga naozonga Angleterre bakoyamba bekanga bajournaliste ya minene minene bakoyamba nga mpona kospike nyonso donc nayaki loge awa $1000 chaque mois navandi à 2 mois 20 jours na bafle ya bino bakei na l'église minene awa na stoke motu na ye donc ezalaki séjour mokoko na bisi lo merci quoi donc olani oza na brazzaville alani te na ozala na Manchester mpe na Londres bye bye for now. Pour nous accuser, vous avez tous pas na l'émission. Donc voilà, c'est chez moi. C'est quand on a passé la temps ébélé. On a soumis donc nous surtout passer Salomon à jouer moi à bateau, passer Salomon à saler cours, à saler comité. Na moni que simité na tiki na kimia na moni na beza AVC na mori na beta mutu na boyi na kufa so que simité na libala okabwa na kimia mobali la solo aya na Afrique aso na source ko bala ona poto ala so atu na meleni otiki basi na poto ko bala na Afrique na poto basi ba beba basi ba na moralité ya ona yo bala na Afrique c'est là moi si moral aller moi so auto sana pour moi si pour mobali lingayo il faut la soumise na ye auto salibala auto sa la famille ne vous avez bien voilà un moment na zone na source na obala donc on a un problème dans mon tout pour continuer au linganga ba vidéo na bozo mona magali wana te magali na accident azali léopard ya pour moi avec la tennis a outi dans une bonne famille pour la de quoi magali beau frère de quoi magali abali na famille maman na bozo ko linga ko bazali papa na maman ali na pesa ki enveloppe donc na salle ko beauté donc moto oyo ça doit passer la salle ko à cause vraiment na sali toi des réponses parce que na moni ba vidéo belé ça na Londres ba tie ba vidéo muta mulungu ngana na bilo kwana te na za mutu na se respectera na tara ba photo na te na tara ba vidéo na te donc pasteur Chabani pasteur du peuple pasteur Mwila ba yebi ma ramene zaka na ndabu na on a eu une année ya kosolana bena azong sa biloko asala boya bena yoka kite et puis service social ya Manchester ba yebi ki ba boto la biso bana pona bena zai ko abuser bango émotionnellement. Donc, ben, on va parce que l'État est tribunal à Manchester. Donc, la salle est biblique, la Libye, ça va tout la Botolie, ça va tout donc, Kabwani pour ici, ben, toujours sœur Nana, toujours maman, moi, Nana, et là, on a un problème. Merci pour la vidéo, surtout, l'attention, au Pesaki, la question, au Kinaki, la répondre, la salle, des réponses. Bon,
boyokanga boyokakango te nayebi eza maps nayebi ezali bapasteur impudique maps c'est impudique ye azobota na basi ya bato nala boti na mosi ya bato te nkosi c'est un impudique bazobima na bafie église ngai eza na fille moko te na église na Londres na Manchester na Glasgow akolobaki ayaki na église ngai na bima na ye même na Kinshasa je suis quelqu'un qui se respecte et qui respecte le fidèle bomoni témoignage place na banda eza na mwana mwasi moko te na Brazzaville akolobana lingaki mpo na kozwa dia mwasi nyama omoi mwasi na kano kitoko rien à dire mama na bino yo wana banda lelo mama Magali Dibota Songo bokanga kombo wana bye bye. Merci, Bande Kolandi. J'espère Bouti Rolanda. Proverbe 30-30. Boyoki Nenga Lobi. Clavier na Maboko Nabino. Place à vos commentaires. Ezalioa na Maboko Nabino. Bolobini, puisque vous allez émission avis du public. Donc, public et puis ça avis na bango. Concernant Pasteur Songo Didier. Autrement dit, Proverbe 30-30. Merci. Tout le monde a dit bon à la prochaine édition. Merci. Au revoir. Kaja Suisse, Didier Masuki, Mobada Mandefo Pembe. Avis du public. La différence dans la différence. Votre meilleure chaîne de formation.